Peut pas négocier avec un ennemi fort. Kosolola monguna makasi te. C'est pas ça. Yango te. L'ennemi doit être par terre. Monguna kwea nanu. C'est à ce moment-là que le peuple d'Israël sont fiers. Malgré leur premier ministre là, il a des dégâts. Le Congo a besoin de ça pour faire tomber tous les voisins là, faire tomber tous nos ennemis là. On va négocier après. Il faut la force. La force, c'est la parole. Pas la parole de la bouche. La parole vraiment. Le Congo a besoin de la parole. Et c'est ça qui libérera le Congo. Les autorités, tout ce monde-là, doivent avoir le pierre à main. Qui est la révélation? On ne peut pas se battre sans révélation. Vous êtes et voulez-vous investir à Kinshasa? Voulez-vous réjouir de vos business? L'opportunité à ne pas rater. Toronto City VIP à Maluku. Un des meilleurs endroits pour résider ou implanter votre business. À quelques minutes du fleuve Congo, le fleuve de nos ancêtres. Juste en face de la zone économique si spéciale qui est le quartier commercial et industriel de Maluku. Wow! Non loin du centre de ville Maluku, un quartier en pleine expansion, à quelques mètres du Macadam. Toronto City vous propose un terrain de 20 mètres sur 20 avec des bornes cadastrales. Sur un site accessible, urbanisé, avec espace de jeu, espace vert, magasin, centre médical, marché, etc. Pour tout contact, contactez Willy Mafuta au +1 90 57 30 15 40. Toronto City, waouh, les quatre qui nous réservent l'avenir de demain. Vive le Congo, vive Kinshasa. Tango nyonso molinganga nazalaki komona baninganga na baboti na bango nanga baparent baza te vi na nga pasi. Est-ce que kokufela baboti eza lisumu? Kozanga baboti est-ce que eza lisumu? Voilà, naye kopesa bino message. L'orphelinat Christ Rédempteur eya na posa lisungi na bino. Tala mosala monene ezosala mpona bana. Tala mosala monene ezosala mpona bana oyo mokili etiki ebwaki. Mais Nzambe atelemi na nzela orphelinat oyo mpona koencadre bana oyo. Yaya, lisungi na yo toa nango posa. 1 euro no toa nango posa mpona mwana moko. Ntango mwana moko alie, Nzambe ya bitike oyo apermettre ete na nzela no mwana oyo alia akobosana yo te. Voilà message ya l'orphelinat Christ Rédempteur. Toa na besoin lisungi na bino. Ba numéro eza na se, kota contact na biso, assistance na yo e ozala lisungi mpona bana. Que le Dieu des orphelins a bénir diama mutu nyonso oza ata likanisi ya kosala quelque chose mpe osali yango. Nzambe apambola bino. David a combattu Goliath avec la pierre. La seule chose qui peut faire tuer le Goliath de ta vie, c'est la parole. Amen. C'est la pierre. C'est cette pierre-là qui a libéré Israël. Le Congo a besoin de la parole. Et c'est ça qui libérera le Congo. Les autorités, tout ce monde-là, doivent avoir le pierre à main. Qui est la révélation? On ne peut pas se battre sans révélation. On ne peut pas se battre sans schéma. Israël se bat avec schéma. Il a la Torah à main. Il est dans le mur de lamentation, dans le mur de lamentation. Ils sont en train de prier leur Dieu pour combattre tous leurs ennemis. Regardez combien d'Arabes qui sont tout autour. Iran, Irak, Liban, partout. Il n'a pas peur. Il se bat avec tous ces gens-là. Il a fait écrouler tous ces gens-là. Tous les immeubles tombent. Et il n'a pas peur d'Amérique. Il n'a pas peur d'aucun pays. Il décide seul. Akokita ye moko azwaka ekateli ye moko. Et les négociations viennent, il a déjà cassé. Mpe masolo ekoya na nsima esi abuki bamandako na bango. Ils sont par terre. Bakwei Il na faut mabele. mettre l'ennemi par terre. Monguna esengeli olalise na mabele. Après vous négociez. Na nsima Tu ne peux pas bosololi. négocier avec un ennemi fort. Kosolola monguna makasi te. C'est pas ça. Yango te. L'ennemi doit être par terre. Monguna akweya nanu. C'est à ce moment-là Na ntango wana, que le peuple d'Israël libota sont Isalaele fiers. bana esengo. Malgré leur premier ministre là, Atako motombolo na bombenyani il a des dégâts. Ana bambeba. Ata azosamba. Amen. Mais batiki asali. Asala nanu. Po. Azopesa ba victoire. Eh, azobeta banguna na Azobeta biso. banguna. Israélite moko kaka so bokangi ye. Bokoya 5000. Amen. C'est comme ça. Eza Un bongo. enfant de Dieu ne blague pas. Mwana Nzambe Comme asala je suis debout là, Nde na telemi j'ai awa. Jésus, Na na j'ai Yesu la aso. forme, Na na lolenge. je suis comblé. Na tonda. Je te mettrai à terre. Nakokweyisa yo. Je vais te mettre mal à l'aise. Nakotia yo pasi Le Congo a besoin de ça E Congo eza na pour faire posa. tomber tous les voisins là, Mpo na kokweyisa faire tomber tous nos ennemis là. Kokweyisa banguna na nyonso. On va négocier après. Tokosolola na nsima. Il faut la force. Liboso La makasi. force, c'est la parole. Kasi eza liloba Nzambe. Pas la parole de la bouche, Maloba monoko ya motu te. la parole vraiment. Liloba pene ya Nzambe. Et c'est pourquoi Petela ntina. il a dit à Pierre, Abi na Petelo. donne-moi d'abord la pirogue. Pesa nga na lobwaku Lui-même na yo. était dans la pirogue. Ye moko azalaki na bwatu wana. Il prêche Ateya. et lui Na ye na et Petelo. tout le monde Na là. bato Il nyonso. lui a introduit la parole. Akotisi ye liloba. À la fin de la Na parole, suka liloba. il dit maintenant, Abi remets-moi. sikoyo, zongisanga na mabele. Amen. Ne précipite pas les choses si tu n'as pas la parole. Kowela kosala makambo te soki oza na liloba te. Non, libala, libala, ok, libala aura parole, to vive. Okozonga. Ba biso libala ya cadeau. Te. Eza etumba. Mais en faire mosusu ezalaka libala. Yango wana lifelo ya mibale. Po okende kokutana sikoyo na elima oyo okalkulaki te. Ouh! Ouh! Ah. Ouh! René yango azala nde boye. On dirait ye te. José oyo nga nakanisaki José ba tendresse. Pas José. Ezalaki oza libanda. Wana libanda. Ozalaki libanda. Azoyela poulet mayo. Libanda. Hein? Aye na poulet mayo. Na pokwa. Amen. 20 heures poulet mayo. Ouh. 8 heures atindi carton ya mapa. Ouh. 12 heures binité. Ouh. Kotisa yo mona. Kota na ndako kososola. Okolia soso ya mboka na Merci. lumba lumba. Merci, merci. Merci. Merci beaucoup. Debe oza important. Amen. Otapenga amen aza. Amen. Debe bato bakasa libala eza. Eza pete. Tuna bato babala. Bakososolisa yo. Ba coup de tête mosusu okanaki te. Okozwa, okovimba elongi. Oh, nakweyaki na salle de bain. Na salle de bain. Yo ozalaka na salle de bain. Yo ozalaka na kikoso, mais okwei na salle de bain nde. Okwei nde na salle de bain. Mabe ya lokuta mosusu ezalaka ekorespondaka te. Amen. Yo oza na kikoso, mais oyo nakwei na salle Nakwei na de bain. salle de bain. Ba camarades mpe ba bayuma mpo bayaka na Bandimi. ndako na yo baverifiaka te. Amen. Yo ozala na kikoso mpe salle de bain. Siko okwei na salle de bain. Il y a esprit. Bien-aimé, la On parole, est elle est ami. bonne. Liloba eza kitoko. Il n'a pas créé un miracle Akeli bikamwa te. sans parole. Kozanga kopesa liloba. Il lui a introduit. Akotisi ye liloba. Après, na nsima, miracle ye. bikamwa ekoya. Il est renvoyé là. La parole. Et la parole. Les guérit. Guérison, wana, eza délivrance, eza miracle. Amen. Tolobi amen. Alors, Amen. ke ba vandela liloba. Liloba. Tanga ka Bible. Amen. Prie beaucoup. Sambelaka Reste mingi. dans la prière. Tika umela na losambo. Prie beaucoup. Sambelaka mingi. Tu verras que ta vie va changer. Okomona ke bomoi Même yako si les bomwana. combats seront là. Atako bitumba Tu vas ekozala. minimiser les combats. Okomona ngo pamba. C'est pourquoi Israël est ma référence. Yango te atina Israël bazalaka ndakisa na nga. Jebe yo moni Israël azwaka balie. Eh, alie ta beta. Na tongo kaka tango na monaki kaka babeti bana Israël. Nayebi lobi. Ekoyinda. Ti lelo. Bimeuble ekoyi te. Ezokweya. Tout ce qu'ils ont construit pendant des années. Nyonso batonga Iran bango. akoti. Irak akoti. Irak akoti. Bamboka nyonso ekoti. Ekoti. Abanga bango te. Aobanga kaka te, ye azobunda kaka. Ye moko. Abunda. Na Nzambe. Amen. Parce qu'il est le Dieu d'Israël. Po aza Nzambe ya Isalaele. Banyokama de sepele. Amen. Tu ne vois pas que tu as trop souffert. Yo moni pe te konyokwami da mingi. Rentre dans le chemin de l'église. Zonga na nzela ya ecclesia. Rentre dans la vie de prière. Zonga na bomo ya losambo. Amen. Il y a des gens qui ne savent pas profiter oh, la parole. Moi, votre père, ce que je suis là. Oh, C'est la parole. Malgré toutes mes faiblesses que je peux avoir. Ma fille, c'est Jésus. Je ne peux pas vivre sans cet homme. Parce que c'est lui qui a tout. Il a l'argent. Il a l'élévation. Il a les connexions. Il a la vie. Il a le vent. Il a le souffle. Soki abi lelo osani, soki abi okovivre ata bato nyonso baboyi yo, yo okozalaka na bomoi. Alleluya. Maloba mosusu tolobaka na bemission. Soki oza moto wana Nzambe te, mbele nga Denis nakosala 2 mois te. Amen. Amen. Moto apienga amen aza. Amen. Babiloko mosusu tolobaka soki oza na Nzambe te. Kala. Po oyebi bato baokanelo te. Mama Tina ayebisi nga lobi. Mama Tina ayebisi nga lobi akutana na moto moko ya mokonzi moko boye akanela nga, bazo réfléchir. Tokanga ye o totika ye. Côté mosusu alingaka nga. Si boso azoloba vraiment nasepela na ye. Mais côté mosusu bato kolofunda nga, mais moto tolembi ye, bokokangela biso ye te. Donc entre l'amour, le fanatisme, na koyina na nkolo. Omoni eleki. Elekani. Si tu n'as pas Dieu, soki oza na Nzambe te, sache une chose. Yeba eloko moko. Tu es la proie du diable. Oza mosuni ya Satan akolia yo. Omoni na ère oyo ya perturbation 6 ans oyo toleka. Soki oza na Nzambe te, okufa nzala. Amen. Okokoma ndumba. Ola. To pe double sim. Amen. To pe nayebi te. Nyonso okopona. Omoni niveau tokokenda. Moto ana Jésus ya solo te. Ola nzala. Amen. Pour na biso no période de perturbation ezalaki 6 ans. 6 ans. C'est-à-dire na mandat ya Fatshi ya liboyo ya mibale aussi là, mais tozaka na kati ya perturbation. Bato bakota avion. Zone de turbulence balataka ceinture. Ero wana baliaka sute. Atoza na first class baliaka te. Parce que na ba hôtesse moyen ba servir ezate. Na avion epesi rouge. Amen. Ceinture il faut etikala. Amen. Et je vous ai dit, nous avons 6 ans de perturbations. Tout ce que vous êtes en train de voir là, ça fait partie de cette prophétie. Amen. Mais mukolo mutu ezonga normal. Akobanda okata biloko wana azotiela bino po boko po na telema awa. Na bito ko vivre 6 ans ya perturbation. Et perturbation wana mutu akoluka Nzambe na solo te. Nzambe abimise na poisa. Yango ozomona na ba généraux bazotika ba armes. Bazo c'est une façon que Dieu est en train de montrer que tala bato botielaki motema. C'est-à-dire à cette période, tu te cacheras pas. Okobomba mate. Parce que Dieu va t'exposer. Nzambe akobimisa na miso ya bato. Tous ceux qui trahissent le Congo seront vus comme ça. Bakomonisama na miso ya bato boye. Dieu va vous livrer. Nzambe akokaba bino. Comment comme ekoki kozala attaqué pendant que ba généraux ya makasi baza wana. Mais ba bimi bimi na bango ba musu bake. Batiki bato musu babunda bango bake. Oh la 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 la. Mais bakangi bino, ba okanga bino, ba osambisa bino. Amen. Condamné à mort. Amen. Vous sacrifiez le sang, le peuple. Mais il faut président Monango. Faut Mona. Amen. Pour comprendre Nazana banani. Amen. Mais c'est ça la perturbation. Yangonde C'est ça la zone de turbulence. Yangonde Un prophète voit. Mosakoli amonaka yambo makambo ekoma. Yango nayebisa bango nyonso wana boya na bino ba prophète te. Amen. Boluka ba mbongo na bino ba prophète te. Po prophète a solo apprevenaka. Amen. Na ba nini ba politicien ba okufa. Gouverneur oyo akufa ye wana aza politicien te. Politicien. Napesa ye signal te. Olobaki Na bibo komona ba politicien. Amen. Basali. Bakokufa. Ba musicien. Bakokufa. Ba pasteur. Bakokufa. Telle catégorie. Bakokufa. Et nanu momoni te, Amen. toza na débit. Ezali ba Je suis prophète. J'assume mes prophéties. Et les Congolais savent ce que je dis, ça s'accomplira. Amen. Aujourd'hui, vous êtes en train de bien voir ce qu'on appelle la zone de turbulence. Ozomona na miso na bino babengi eleko ya bulubulu. Benga mokonzi mwana ero soko ozwa ye lisusu. Ola. Mutu tout téléphone ekomi ayebi ka nga asengaka mbongo baoyambo te. Moto na moto azo préparer ba mbongo na ye. Ayebi te nini ezoya. Mbongo na ye. Mais nga nayebisaki bango na bi quelle que soit la durée du temps nous gagnerons. Atako kowumela ya ntango tokolonga etumba oyo. Tokolonga yango. Na ochange te. Amen. Quel que soit le temps la durée. Bozwa mboka boye, bozwa mboka boye. Tokolonga. Parce que Nzambe akokoma na période moko boye aozongisa ba guerre na ba mboka wana nyonso. Amen. Même ba pays développés wana, oyoka oyo bakangi mwa parti moko boye. Amen. Okomona ba film oyo nanu bomona te. Nzambe ayebisi nga azwi Congo na na maboko na ye. Ye moko abandi. Babandi kosambisa bango. Amen. Na ba Rwanda wana nyonso Nzambe azosambwisa bango na miso ya bato. Amen. Mindele bango moko bakomo expliquer. Amen. Que topesa 1 milliard par an. Oh là. Baopia ba 20 millions pour l'armée. Siko moto ya ndenge wana bobunda na ye ndenge. Vraiment. Il faut bobunda na ye na mabanga. Amen. Goliath atelemi, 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 David aye abi rien. Te. Moto na kobunda na ye na ba Nzoto Nzambe. te. Moto na kobunda na ye na Nzambe. Il a dit je te combattrai au nom de l'Éternel. Nakobunda na kombo na Et puis de deux, Ya mibale. azwi libanga. Libanga. Abi yango oyo. Amen. Omoni eloko na obeto. Amen. Aotala ye. Abita mwana o. Omoni nga ndeke. Omoni nga ndeke. Amen. Abi oya ndeke. Amen. Akufa te. Akufa lokola Peu importe Atako. la durée du combat. Koumela bitumba. Congo. Je dis Congo. Nabi Moi, je Congo. défends le Congo. Kana bundela Le Congo. Congo n'aura même pas 1 mètre carré. Congo Et au KDT. ekoteka ata 1 mètre kokende te. Bakokufa bango moko. Amen. Bakokota ba guerre entre bango na bango. Amen. Déjà Rwanda déjà rébellion mo ebandi déjà. Amen. Donc nde baza nanu bamoni ete kobima awa, ebimi awa, ebimi awa. Nzambe ye moko ayebi ndenge akosisa guerre oyo. Amen. Tozo gagner bango te po toza armé te. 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 Tozo gagner bango te po bato ya puissance baa na nsima. Nsima na bango. Bato bakoloba, hey, arrêtez la guerre. Bango moko bato baosala. Batinda bango bobunda. Bango Zwa sikoyo guerre ya ndenge wana bogagner yango nde. Soko moke te. Eza bitumba oyo il faut to changer technique. Amen. Il faut tobundela yango au nom de l'Éternel. Amen. Au nom de Jésus. Pierre. Petelo. Éloigne-toi. Vas-y, tokende rapide. Ate, ate, esili. Et il prie. Il pria de s'éloigner un peu de terre, puis il s'assit de là-bas, il enseigna Le la gars est foule. déjà. Lorsqu'il eut cessé de parler, Bien. il dit à Simon, À Simon, pour Ah. les longs, comment on a nous changé? Avance en pleine eau Oui. et jetez vos filets pour pêcher. Yoganga bien. Yoganga bien. Quand quelqu'un veut avoir la forme, Tant moto alingi azwa lolenge, laisse Dieu te conduire. Tika Nzambe akamba yo. Tout ce que tu feras, Nyonso kosala, laisse Dieu te conduire. Tika Nzambe akamba yo. C'est pas pour rien qu'on est là. Eza na pamba te nde tozali. Les prophètes sont là. Basakoli bazali. C'est pas pour rien. Eza pamba Il y a te. des faux, il y a aussi des vrais. Ya lokuta bazali, ya solo pe bazali. Alors quand toi, Tango yo, tu fais des choses pour toi-même, osala makambo mpo na yo moko, tu croiseras des échecs. Okotutana, okokutanaka na kokweyisama. Même cette nation, Ata mboko, vous devrez nous consulter. Ese bokotuna biso basakoli ya solo. Ouais. Bato ya pembeni na bino te. Ah. Oyo bana ba sentiment so na lobi eloko oyo na orate. Amen. Biso bato toza libanda boye, sauf qui peut. Amen. Na oyo yango nasala bien. Amen. Po bamona nga bien. Amen. Bozwa biso tosisa mambo ebele, hein. Amen. Omote bo perdre ba mbongo ebele na bato na bino wana. Vraiment. Ba olia pour rien. Ouh. Bamonaka na bango te, bayokaka na bango Bayokaka te. te. Oh, oh, j'ai vu Dieu. Yo moni Nzambe. Nzambe ozo omoni ye makambo oyo koloba, il faut essayer. Ekokokisama. Boyo omona Nzambe yango mambo olobaka ekendaka kaka à côté. Fille Isaac. Boyoka soni te, boluka nga, Lazare. Amen. Naoya. Amen. Bosololi bien na ye mpo na oya su ndenge bayaka bongo te, bonéglige nga deja ebele. Amen. Bolukanga. Amen. Après Simon Kimbangu yeyo. Merci. Merci. Djembe na mbongo mingi na poche te, mais ozwa. Amen. Osali eloko ya bien. Amen. Bandele eloko wana nayoki bien. Après Simon Kimbangu. Merci. Vuluzi yeyo. Merci, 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 merci. Merci, eloko wana ekoti ngai. Amen. Na nyongo na oyo ya $10. Amen. Na opesa avant qu'il desila. Amen. Betela Yesu maboko. Gloria Seigneur. Merci. Jésus. Bakisa eloko mosusu. Avant fin okoma na 20. Ok. Moto epela. Epela. Mulolo, mulolo, mulolo. Ah ouais. Il a dit, Alobi. Éloigne, jette. Kende musika pe bobwaka. Abwaki po Yesu alobi nini? Abwaka. Yoka réponse na ye. Simon lui répondit, Maître, Maître. Nous avons Tango travaillé ayaki toute liboso la nuit. afashaki. Tango ayoki mateya abandi obenga ye nani? Maître. Quand la parole entre dans la vie de quelqu'un, Tango lobe koti na bomoi ya moto, ça change certaines considérations. Ebongolaka balolenge mosusu ya kotosa. Amen. Amen. Moto ana parole te aza na façon mosusu pe. Ya ndenge ya komonela makambo. Mais moto ana parole aza nini? Atosaka. A changé akomi Bon, maître. Liloba esani. Ebuki ye. Après basani. Bakei. Asani. Simon lui répondit, Maître, nous avons péché, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre. Et c'est alinga. Te. Wana eza makambo na yo. Na yo osalaki. Continue. Mais sur ta parole. Oyo ndenge nayoki mateya. Je jetterai les filets. Je jetterai les filets. Butu moma na saini. Nazwaki te. Mais nde nayoki otei. Mateya oyo nga nayoki. À cause de toi. Mpo na yo. Je jetterai. Nakobwaka monyama. Qui a fait ça? Nani asali yango? La parole. Liloba. C'est pourquoi quelqu'un qui n'est pas proche de Dieu. Yango moto aza pene na Nzambe te. Quelqu'un qui n'a pas la spiritualité. Moto alingaka makambo molimo te. Ne peut pas combattre. Akobunda te. Botema telema. Botema. Obi lobi jour wana vendredi bayelinga botema. A malade. Ake na hôpital moko awa asali ba examen ba. Aye kolakisa kaka ana eloko te nga petit vandanye. Oya okufa pamba na maboko na nga. Docteur oyo ya nga oyo atraita nga. Ngai. Na bikende, napesi ye mbongo na bikende. Nafuti ye beaucoup d'argent là-bas. Atindi akende radio na Radio. Sigo. Po azalaka wapi? Awa. Po azalaka cher, hein? Na MC ye, ake. Sala. Asali te. Asali. Quand tu es à côté des grands, Tango apena motu monene. Quand tu es à côté de la parole, Tango apena liloba ya la solo. parole te prendra en charge. Liloba ekozwa na mokumba. Omoni mutu soki akobikisa eza delile so oyo onegegeaka wana. Amen. Omoni place okomi. Place wana bato babikisanga oyo omona na kenda Afrique du Sud. Bato babikisanga eza hôpital wana. Amen. Tuna matina bayebisinga babenga na bureau bapasoli nga awa. Babuka nga bapanzi awa. Batumoli nga batuyo. Basali oyo bakosala. Docteur on abenga bipasta. Nga nazo croire na yo. Amen. Abenga na matina bi okufa te. Biso toya eloko osala te. Mais traitement on a opesi osiko. Yango nde kobikisa. Tomata avion ti na Afrique du Sud. Tomona ba grand docteur ya monde. Balandeli kaka schéma na ye. Nabika te. Obika. Magie ba pareil ya danser biloko mosusu mais toza na bato ya makasi na mboka. Mboka oyo. Toza na ba pasteur ya makasi na mboka. Amen. Toza na ba prophète ya makasi na mboka. Amen. Problème na biso tokurayaka na bango te. Amen. Amen. Écoute Dieu. On écoute Dieu en priant. Bayokaka Nzambe na kosambela. On écoute Dieu Bayokaka en Nzambe venant au culte. na koyaka na mayanga. On écoute Dieu Bayokaka Nzambe en cherchant la consultation prophétique. na kolukaka okutana na basakoli. Po basali. Balakisa nzela. Nzambe alobi bwaka. Amen. Pierre alobi na kobwaka te. Mais lokola nayoki liloba na yo, à cause de ta parole. Mpo na liloba na yo. Yango baprofete tokóma banganga te. Amen. Toprésentaka bato ma parole. Amen. Après la parole, présentons des prophéties et des Na miracles. nsima liloba totalisa masakoli mpe bikamwa. Alléluia. Amen. Moto acomprendre nga ça? Très bien. Soki na baeglise mosusu omonaka batémoignage, témoignage, kaka koyoka baprophétie te. Te. Parole d'abord. Un Liboso prophète, liloba. c'est un parolier. Un Mosakola prophète, aza c'est un moto ya révélateur. liloba. Ah, moto ya Un prophète, emoniseli. c'est un docteur. Aza dokotolo. Il doit prêcher d'abord. Esengela te ya liboso. Tala kama bato badelisa be oteya te. Moto aza matoi mpenza koyoka biloko ya boye. Amen. Verset wana de wana okodevelope yango boye. Soko moke te. Si bapaster baza awa te. Amen. Oyokaka bango te. Oyokaka bango. Oyokaka Nzambe alobi oza na forme te, nde yo mpe oza wana. Baproblème yo oza nango, Nzambe akopesa yango forme. Amen, eh. Amen. Amen, eh. Amen. Après ale boya kopia bofrande. Omoni ntango opesa ofrande o 7000. Ouh. Amen. Botuna bato bajour onga nayaka kilta, tuna bango bofrande. Alléluia. Ata bato baye 10, oyoka kuna 80 000, 100 000, 200 000. Amen. Pourquoi bato bapiaka? Parce que bayoki. Ayoki mato epasuki. Nzembe ya boye te. Bongo. Bon, sikoyo nga nalobi nini? Oyo bayebisaka bino ayebaka te asa o me ngai oyo ti. Amen. Un prophète, c'est un docteur. Mosakoli aza dokotolo. Sur cette parole, Na liloba oyo. Pierre ayoki. Amen. Langage esani. Échanger. Considération esani. Échanger. Akoma obenga Jésus maître. Maître. Et puis alobi sur nga mpo na nga na expérience na okende te. Nakosala su te. Sur ta Mais na liloba na yo. Liloba yango esani. Ayokaki. Ayokaki. À comprendre. Ne Échange. faites pas les choses pour un pasteur. Kosala makambo te mpo na mobateli pa te. Faites des choses pour Dieu. Salaka makambo mpo na Nzambe. Et au nom de ton église. Mpe na kombo ya eklesia Crois na à yo. ton église. Ndimela eklesia. Bats-toi pour ton église. Bunda mpo na eklesia na yo. Aimez ton pasteur. Linga mobateli pa te na yo. Priez pour lui. Sambelaka mpo na Parce que ye. Dieu te l'a donné. Po ete Nzambe apesa yo ye. Pour que tu sois Po sauvé. obikisama. Pe osala nini? Amen. Opambwama. Opambwama. Pesanga amen. Amen. Je vous ai expliqué. Nayebisi bino. Ba États-Unis wana oyokaka. Eza mbongo liseki te. Mbongo liseki te. Nga boye na ke 2 mois aux États-Unis plus de 10 fois so comme ça nazoki Kinshasa. Hein? Poto ozoyoka wana ba poto bango bakendaka eza ya mike. Amen. Ba poto ya niveau roi de l'Est boye nakenda nde tokenda ba mama, tokenda na bana, nakenda na poto. Amen. Bandela papa, bandela. Papa kendaka mpenza poto. Poto ya Nakenda solo. poto, navanda na ba défense, ba Amen. quartier riche, navanda n'importe où te. Amen. Eh, oyo ne elengi ke oye voyage. Na ye poto. Na bandeli yango na Kinshasa na first class na di pongi. Donc ata bokoti bino nyonso nga ata na ye na suka vieux kokende te, faut ezela. Ekozela nga mpo mbongo na pesi eleki ebele. Donc na banda kolia banda na mati avion. Ti nazokende kokita kuna. Ba hôtesse bazoya ata 10 fois. Donc, monsieur, monsieur, je suis en besoin du chat. Donc nde na recruter ba masanga ndenge ezobeba. Ero nazali kala boye, c'est-à-dire na ose, c'est-à-dire omela champagne ndenge olingi, omeli vino ndenge olingi, olingi lotoko omeli. Alléluia. Olingi olia 30 fois. Yo kaka. 12 000, 10 000 na futi première classe, ezali seki. Soko moke te. Moto akenda na ye, heure mosusu alingaka na ye kaka ba deuxième classe, eza mama ntina mpona humilité na ye. Donc avandaka na ye, heure moko aboyi na ye first classe, heure moko mais ngai nazwa mokano ntina okufa. Amen. First class. Amen. Est-ce que vous avez compris? Très bien. Joas, Jonathan, Joas aza na anniversaire le 9. Na tongo, mama na ye alakisi nga montre, abi tala cadeau na nga. Patron lokola nga boye, Joas, montre na rolata. So mama na atuni, papa no apesa montre te, abi te, abi bon. Soma montre. Na yebi c'est bon, a commandé, afuta. Amen. Vie ya mwana. Vie ya mwana. Na tiki poto. Amen. Paris wana ozoka wana liseki te. Te. Pe place tovanda na ba Paris wana ya liseki te. Liseki te. Papa olongwe. Otiki. Ozongia. Na Kinshasa. L'Espagne on akenda wana liseki te. Amen. Mboka Adolphe Dominguez, esika ba griffe ya ba Adolphe eza. Amen. Na super asai. Na zongi Kinshasa. Na makambo ebele ebele nazwa, nakobwaka na nga te. Omkala. 10 ans ya mbala moko ekangami. Amen. Sikoyo nazongi su na njili awa, okiti mpe ozongi mpe maleme na bambuteyage, obandi yango kaka kuna ntina ndako na likolo. Nzambe mpe azosala. Azomona. Abi mwana oyo atiki poto mpo na yo, mwana. Amen. Et puis na ye mpo na yo, ovandi mpe na coin, otonganga. Amen. Yaka koaider nga tosata mosala. Papa, yo kesu mopanzi. Nakozwa bana na ngai ti. Amen. Église oyo napie bino, nakobotola yango ti. Amen. Eza yanga te. Ya yo. Nateki lupango nango, nateki balupango nyonso, nakevanda na poto na bana nanga na mwasi nanga, toki tovanda. Amen. Tovanda te. Na bien. Na ofongola église na poto te. Okofongola. Bato bakoya te. Bakoya. Ah, siko Nzambe, nazoyokaka Nzambe nanu, nazokaka Nzambe nanu. Zonga Kinshasa. Siko naye mpo na Zonga yo. Kinshasa. Yo ozosalanga so fier. Fier na Kinshasa na yo moko ozala nini ndenge ozala? Natiki Paris, natiki babiloko na ngai. Amen. Jebe. Papa. Zela, tokokende. Amen. Paris oyo Amen. ya bato nyonso wana te. Te. Namema bisika ngai nalala. Amen, amen. Yo mona moto oyo Simeon azala complexe? Soko moke te. Loba ba Jonathan na bino oyo azalaka simple simple mais ayebi bisika bakendaka. Amen. Même na Afrique du Sud, nakenda oyo ya papamba te. Amen. Oyebi, namema bango na bateau moko boye, tokenda epa bami na nga, bandako wana, ndako ya 8 millions. Oh là. Batv ebatama na kati, soki ape babetika pa batv ebima, bilo bapeti oyo bamona nyonso, bapeti oyo. Amen. Nagutisa bana na nga lola. Amen. Mpe baliaka bien, bamelaka bien. Amen. Ese moto bacomprendre nga aza. Amen. Sikoyo natiki bamboka wana mpo na yo. Nyonso mpo na yo, yoka ovandi liloba. Ozovanda na coin mpo otonganga deliso mpenza, ayokaka te. Mama, yebisaka eloko nini na oyoka te. Eloko nini na oyoka te? Vraiment. Biloko oyo banango na poto na nango awa te. Amen. Soki obimi libanda, omona jeep ya Porsche eza wana te. Porsche. Bamusicien bazosala yango lolendo awa. Amen. Mais evandi nango likwa ya argent. Eyeka église. So moto apoto, ntango aomonanga boye, aomonanga nani? Moyibi ya bofrane. Ya kotanga kasi bofrane. Quand Dieu te lève, il te lève. Soki Nzambe atomboli yo, seka. C'est à cause du travail que tu fais que Dieu te lève. Eza mpo na mosala ozosala nde Nzambe akotombola yo. Quel que soit là où tu es, atako esika ozali, Dieu te bénira. Nzambe akopambola Est-ce que yo. vous allez comprendre ça? Amen. Est-ce que vous avez amen à ça? Amen. Prof. Prof aye lobi, nabengaki yaya, aye na ndako. Aye kolakisa ngai elongi, akati nayebi te kaza. Nayebi ke aza, nabi prof nayebi. Nakoti mpenza veste ya sika ya soie mpenza ya bien na Nom de Jésus. Soie. Amen. Kende olata. Amen. Prof atalenga be. Oh. Oyebi ka umela lisusu te, papa na kea. Wana babima. Kende na wa avana changer position. Donc eza bongo. Siko moto ya ndenge wana bozwa ye wapi? Vraiment. Et puis abi na nyongo ya deux voyages. Ye moko ayebisi nga. Nakozi papa. Te. Hein? Oyebisa ngani? Na nyongo ya veste ya voyage ya mosusu. Donc nde eza semaine oyo mpona pesa mpe nyongo wana. Amen. Na chaussure. Amen. Tala. Quand tu as écouté Dieu, Soki dis oyo- va, va. Abino kende, kende. Clôturer tokende. Clôturer. Mais sur ta parole, je jetterai le filet. L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons. Et leur filet s'est rompu. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque. Apeshaki te. Apeshaki. Butu mumba wapi? Kaka na ebale wana. Siko mbisi euti wapi? Kaka wana. Ne faites rien sans Jésus. Kosala no eloko te soki Yesu apesi nzela te. Tu perds le temps. Obungisa no ntango pamba. Commence avec lui, Bandaka na ye. termine avec lui. Mpe sukisaka na ye. Tu ne seras pas en retard. Amen, okozala na nsima ntango te. Amen. La plus belle chose, c'est Jésus. Eloko ya kitoko na mokili eza Yesu. Obunda na ndenge na yo, yebisanga résultat. Eloko te. Wana bafamille na poto, résultat na yo nini? Eloko te. Kozala na poto, kende kotala bato mosusu na poto. Ni verre oyo azomata mpo akende otya couleur na ndako. Jésus. Natuni motu moko atambwisa nga, nabi ozwaka combien? Abi o 1800. Abi nayoka soni parce que yo okoti awa na magasin oyo okomi ya na 4000 lelo. Donc na regrette nde nayoka mosala. Nabi te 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 ko regrette te, yo na nga tokokani te. Amen. Ba sacrifice oyo nga nasala na vie mpo na Nzambe yo oyebi yango te. Oyebi te. Oyo nalongwe mosala nga bi te kolonga te. Abi natali ba vie yo omenaka awa. Nga nayebisi eza tata. Amen. Na souffra na moment moko yo okondima yango te. Amen. Akomofuta nga. Amen. Nzambe akosaka te. Amen. Moto epela. Epela. Mais Caro alambela nga pendant combien d'années? Ebele. Mais lelo akomi na restaurant ya likolo. Amen. Na restaurant ya likolo. Amen. Place oyo mama Tina akendaka kosala réunion na bandundu. Ba personne avec un soki nini bolimbisa nga na mesana na bongo bolimbisa nga. Amen. Mais restaurant wana ezali segi te. Karo akomoyela nga makaku mombabilia. Ola. C'est-à-dire que akomi star. Mais abimili wapi? Amen. Na nzela na nga akutani na ba grand ba grand ba grand ba grand ba grand mpe makambo esani. Efongwami. Tala. Mboka nyonso esengaka escalier fue. Ezala. Soki yo ozo respecter loi ya escalier te, yo mpe okopamama te. Okomataka mpe te. Moto ayebi so eya bato oyo Nzambe abenga mpo baza ba escalier ya vie na yo. Amen. Soki yo oboyi, etali yo. Nzambe apambolo. Amen. Est-ce que moto acomprendre nga aza? Très bien. Nani na yebiso lelo que Dieu est avec toi. Amen. Il va te donner la forme. Amen. Première forme, blocage esani. Ekwei. A comprendre que soki moto na vandi na ye, vie na nga esani. Ebongi. Tala réaction na ye. Kende mbangu. Liteya oyo Nzambe alobaki nalobela bino yango. Quand il vit cela, Simon Pierre tomba akwei au genou de Jésus. Kozala presse te. Eloko na eloko ya vie ekobangiso leader na yo. Omoni lelo moyen o comprendre Denis Lessie te. Amen. Mais eza ba endroit mosusu na ke na yo o comprendre que moto aza camarade na nga te. Amen. Nayoyebi biso verite tolobi amen. Amen. Tuna mama Tina biso jour moko na biso mama Tina benga moto. Oyebi abengi ye. Ntango abengi ye tokomi place wana. Ah, eloko oyo osali ya bien. Azwi mbongo ya salle afuti mama Tina. Nga oyo apie nga $700 mais apesi ye mbongo. C'est-à-dire ayebi ke moto oyo na ye pembeni na ye nga na osani. Nakopambwama. Mais Nzambe apesi ye réponse abe kosala. Mais ba réponse mpe ewuti epa na ye. Epa moto aza pene na ye. Respectez ce qu'on appelle l'escalier. Yeba kotosa oyo babengi ematelo. L'escalier, c'est une personne au travers de qui Dieu Ematelo eza moto na nzela na ye, Nzambe akomatisa. Si tu ne respectes pas ça, soki ozotosa yango te, tu ne seras pas béni. Okopambwama pe te. Afukami. Amen. Alobi nini? Et dit, Seigneur, retire-toi de moi, parce que je suis un homme pécheur. Ayoki soni devant Jésus. Amen. Wana ya dimension ya mibale. Amen. Ya liboso, ya liboso ateyi, ateyi, amirimire, abi kende obwaka. Abwaki amoni nini? Amoni Mbisi. mbisi. Après tango amoni mbisi na même ebale, a comprendre que oyo aza moto moninga. Le jour où tu commenceras à distinguer qui est qui, mokolo koyeba kokabola nani aza, qui est Dieu, nani Nzambe, qui est mon master, nani mobali, qui est tel, qui est tel, nani songolo, nani papa. C'est ce jour-là que tu commenceras à comprendre Dieu. Et c'est ce qu'on appelle la forme. Yango nde babengi lolenge. Dieu veut que tu prennes cette forme-là. Nzambe alingi okotisa lolenge wana. Moi, à la place des gens comme des Djudjula, Ngai je lokola suis déjà patron. Ngai si nakoma patron, soki nazalaki Djudju. Nga net Djudju boye. Na Djudju ya Denis Lessie. Oh là. Un mois ebele. Amen. Ndako, car tout. Amen. Nayibi te, mais boa pembeni ya bato puissant, mais vous n'avez pas l'exploitation. Boyebi kosala. Basengi yo yiba. Te. Pierre ayibi. Te. Pas. Pasi kaka Yesu ayebisi abi kende bwaka. Bwaka. Abwaki te. Abwaki. Pardon? Abwaki monyama. Aliaki mbisi yango. Te, asundola eleki ebele. Jizo mo nde naza boye. Nakoyebisa moto moko na bibo benir ye. Amen. Pesa ye 5000. Amen. Pe apesi yo ta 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 5000. Nom de Jésus. Vie pe ebongi mais nakosala yango te. Oh là. Parce que quand tu ne comprends pas, Ntango ozososola te, je ne peux pas te donner accès. Nakopesa yo tokota na nzela wana. Je suis capable. Naza na makoki. Jebi, kandi ovandi wana na bino nakosombela sikoyo motuka, sikoyo nakosomba. Alléluia. Jebi, nakosomba te. Okosomba. Sikoyo ata 15 000 nazwi mpenza, nafuti 15. Amen. Napesi yo clé. Amen. Jebe. Papa. Eloko ba leader basengaka compréhension. Amen. Omoni Pierre afukami. Afukami. Mpo na nini? Abangi Yesu. Yesu moto abengi ye te. Yesu apesi ye ka forme moko boye, abi zwa forme. Zwa forme oyo. Azali pécheur, hein? Amen. Mais qui peut se décevoir. Amen. Aucune chose dans ce monde qui peut te donner la paix si Dieu n'est pas accompagné de cette chose-là. Amen. Eloko moko te na mokili ekopesa kimia soki Nzambe atamboli na eloko yango wana te. Ou ça ne vient pas de lui. Te euti epa na ye te. Clôturer. Continue. Asuki wapi? Forme. Loba forme. Forme. Est comblé. Loba forme est comblé. Forme est comblé. C'est-à-dire Nzambe alinga apesa yo forme Forme. et puis a comblé. A comblé. Atiela yo biloko nyonso ya Ba ba ingrédients vide. po vie na yo esali. Ebonga. Ok. Verset 9. Car l'épouvanté l'avait saisi, lui et tous ceux qui étaient avec lui, à cause de la pêche qu'ils avaient faite. Ils en étaient de même de Jacques et de Jean, fils de Zébédée, les associés de Simon. Alors Jésus dit à Simon, ne crains point, désormais tu seras pêcheur d'hommes. A changé statut. Amen. D'après ye, basombele ba bateau de paix, De de pêche. pêche. Est-ce que azali pêcheur? Na logique ya Nzambe, c'est pas un pêcheur. Azali na molobi ya mbisi te. Na logique ya Nzambe, Pierre devrait être leader ya Église. C'est un pasteur. Ah, mobateli pa. Regardez comment Jésus, quand tu as la parole, Tango tala il ndenge peut Yesu changer ton histoire. Akobongola Natanga lisolo na droit. Nga naza nanga juriste, natanga droit. Ah. Nakoma avocat, nakoma juge. Amen. Lelo nakomi nani? Mobateli pa te. La forme de ma famille. Lolenge ya libota na nga. Faut nazala nani? Avocat. Juste maître D'abord, avocat. nakendaki nanu première année, nakoma docteur. Tango nga bamemi nga na salle d'opération, makili ebandi obima na longwe. Sur place, nayebisi professeur na nga na mi na longwe. Amen. Faut na changer. Na bongo. Na kokotala makili ya bato boye. Makili ya boye. Nde nakei na droit. Amen. Droit yango, nazosala yango. Te. Nakomi nani? Prophète. Oh Pierre, oh Pierre. Tala tata lokola nga boye, natelemi, naolobaka Jésus, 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 Jésus. Jésus. Dieu peut changer ton histoire. Nzambe akobongola lisolo. Longola lolendo. Amen. Naza pasteur n'importe qui te. Amen. Na pasteur opeso moto akoti a sentir que je suis devant un ministre. Amen. Na olula te, nga na olula PDG te, na olula ministre te. Amen. Na olula ministre te. Amen. Tokolulana. Amen. Mais nga naleki bango mpona na Yesu. Bien. Oyo aleli. Oyo bango bakosomba, nga mpe na kosala. Na kosomba. Place baliaka, nga na kosala. Na kolia. Place basombaka, nga mpe na kosala. Na kosomba. Mais place nga na kokota. Bango bakokota te. Voilà la différence. Il y a Esther na ba fille oyo adefilaki na bango. Amen. Esther adefilaki parce que aza kitoko. Amen. En dehors ya kitoko aza na Nzambe. Amen. Nzambe aza na ye, aucune fille là azaki na Nzambe. Amen. Yango a gagnaki bango. Amen. Toi tu dois gagner toi. Yo sengelo lo. Devant toutes les filles tu dois gagner. Devant les hommes tu dois gagner. Parce que toi tu as Jésus-Christ de Nazareth. Parce que yo oza na Jésus Christ de Nazareth. Jésus c'est le tout, c'est le tout, c'est le tout. Yesu nde nyonso, nyonso. Amen. Bozomona ye te parce que bozomona ba signe te. Amen. Luka ye na profondeur. Amen. Omona ye. Amen. Yesu comme ça tuni, qui suis-je? Bato tout balobi aux Jean-Baptiste, Pierre alobi toi tu es le fils de Dieu. Yo za mwana ya Nzambe. Abi tu n'es plus Simon. Abi oza sous Simon te. Tu es Pierre. Okomi Petelo. Sur cette pierre, Likolo ya libanga oyo, je bâtirai mon église. Nakotonga Jésus eklezia na nga. a formé ye, a changé destin na ye nyonso. Un pécheur. Mokolo Yesu bakangi ye na mpako, atinda ye nani? Ye kaka Petelo. Nani akenda kopêcher na ebale? Ye Pierre. Dieu ne va pas enlever ton expérience. Akolonga boyebi na yo Au te. moment opportun, Na ntango ton esengeli, expérience servira pour Dieu. Boyebi wana ekosala mpo na Nzambe. Ye moto akenda kozwa mbisi. Amen. Bapesi ye ndobo ya pamba. Ezali na pambu? Te. Ezali na singa? Te. Mpo na nini apesi Pierre? Parce que Bien Pierre dit. connaît tous les magasins. Ayebi ba magasin nyonso. Ya ndobo. Oyo batekaka ndobo, singa. Soki lelo oyo olingi osomba string oyo ya caleçon, oluki mwasi ya ndumba, aoya so te. Akolakisa yo. Akoti yo na zandu bisika basali. Basombaka yango. Nakosi? Te. Soki olunga ba tenue ya butu oyo ya bandumba, okende oluka naye. Kaka bango. Bayebi bisika bilamba mikuse mikuse wana ezala. Ezala. Nakosi? Te. Na oyo omona te. Okomona. Boyebi botie bilongi na se, boyebi eloko na oloba. Amen. Papa nakosi? Apesi Pierre, aye na mbisi te, aye na Aya mbongo te. na mbongo. Bien. Tu seras ici le moment opportun. Amen. Au moment de l'expérience, nous avons kala ya mabe osalaka wana, un jour Nzambe aosalela yo. Asaleli yango. Po aotika te, aosalela yango na era bien. Amen. Po na osukisa. Le même Pierre, non ba pese fungola po na osukisa. Nzambe amemi ye na Actes chapitre 5 to clôturer, verset Actes des Apôtres chapitre 5 verset 12 à 16 to nakangi Bible. To sambela mwa moke, mais atanga. Moto oyo azali pécheur. Actes chapitre 5 verset 12. Je lis la parole au nom du Seigneur Jésus-Christ. Beaucoup de miracles et de prodiges se faisaient au milieu du peuple par les mains des apôtres. Ils se tenaient tous ensemble au portique de Salomon. Verset 13. Et aucun des autres n'osait se joindre à eux. Mais le peuple les louait hautement. Le nombre de ceux qui croyaient au Seigneur, hommes et femmes, s'augmentait de plus en plus. En sorte qu'on apportait les malades dans les rues. Yoga. Et qu'on les plaçait sur des lits. Yoga. Et des couchettes. Enfin, Bazwi que ba malade na nzela, ba tie neti nga deles na kota, batandi ba malade wana. Amen. Siko Pierre, tanga. Lorsque Pierre paraissait, kaka Pierre azo bima boye po aleka. Son nom elilingi na ye au moins couvrit quelqu'un de la multitude accourait aussi des Donc, villes soki voisines. kaka image ya Pierre eleki kaka na elongi ya paralytique, paralytique asali. Atamboli. Omoni place awuti. Aha. Siko Jésus apesi ye fort. Fort. Wana mbongo te wana. Mbongo. Eh, mama nanga. Apesi ye mbongo. Yo image nozo leka na kana mama yembo bato ba hôtel. Bato telema bazo bika. Okoma millionnaire na Congo te. Ya makasi. France, okende hôpital ozo leka kana hôpital. Ah! Bazo Bato ba telema. bika. Nalobi, eh, eloko wana bapesi yo. Mbongo. Pardon? Mbongo. Ola nzala. Soko mokete. Ba yebisa te que Pierre aboma mutu. Aboma. Anania na Safira. Na Safira. Bateka ndako baye na mbongo ndambo. Ndambo. Ayebisi bango bokosi. Bokosi. Lupango ya mutu. Ye moko. Aye na ndambo oyo anga pesa Nzambe. Nzambe. Pierre asiliki abite. Asiliki te. Bobombi mbongo. Amen. Bakufa te. Bakufa batika mbongo wana. Ta niveau Pierre akoma. Amen. Quand Dieu te donne la forme, Tango Nzambe apesi yo lolenge, tu es comblé. Otondisami. Et quelqu'un qui est comblé, Pe moto atondisami, il est dans la joie. Azaka na esengo. Et c'est ce que Dieu fait. Yango nde Au commencement, la terre était informe et vide. Vide. Et Dieu dit que la lumière soit la lumière, fut. C'est-à-dire, Ndenge oloba. il n'y a que Dieu qui peut te donner la forme. Kaka Nzambe nde akopesa yo lolenge. Mais pour appeler sa forme, il faut à localiser yo. Amen. Ayeba qui tu es. Nani ozali. Et puis amema yo. Amen. Bagarre eza entre yo na Jésus ndenge azo mema yo. Amen. Tala patience au Pierre azaki nango. Vraiment. Azu butu mombate, Yesu aye azu boîte na ya matiate. Patience. Amen. Après abendi boîte. Abi kende ko péché. A péché plein. Amoni dimension mususu ata habité. Amen. Moto abi bon a changé yo comme pécheur. D'homme. D'homme. Déjà, azo changer, changer ba forme. Alandi ye mama akomi leader église. C'est lui le patron de l'église oyo Yesu atika. Amen. Ye nde mokonzi ya eklese oyo Yesu atikaki. A changer na kombo. Amen. Libala no eko changer. Amen. Ba affaire no eko changer. Amen. Couleur na peau na yo eko changer. Amen. Nzambe ako changer libala na yo. Amen. Ako changer ezweleli na yo. Amen. Ako changer biloko tout ya vie na yo eko changer. Amen. Je te donne la forme au nom de Jésus. Amen. Je te donne une nouvelle forme de Jésus aujourd'hui. Amen. Nalobi lelo Nzambe azopesa yo forme mosusu. Amen. Que Dieu transforme tes finances. Amen. Qui transforme ton mariage. Amen. Qui transforme ta vie. Amen. Qui transforme tes finances. Qui Amen. transforme ton âme. Amen. Que le respect entre. Botosi Que la ekota. bénédiction entre. Lipamboli ekota. Pierre a compris que celui qui est devant moi, c'est un maître. Petelo asosoli oyo azali liboso Que Dieu change ton regard. Qui change ton respect, qui change ta vision, qui change ta manière, qui te donne une éducation spirituelle. Apesa malakisi ya molimo. Il faut alongola kati na yo bakiyanki oza nango wana. Amen. Apesa molimo. Amen. Tu vas pas aimer. Okosepela nango te. Alors kanga motema. Amen. Jour mo milliardaire mo abenga na ndako na ye, tokomi tokopere na ye, totravaille na ye. Obi ablama ngai, natali ki Denis Lessi, natali ki évêque, natali ndenge ba pasteur batosa, nde bato bafukama na arsha. Nabengi mama Tina na mina obeta tipombata. Alléluia. Et puis silinga na ye relation esili. Amen. Mama Tina répondre nga biyo aliboma. Oyaka wana ba 20 000, ba 10 000 dollars, ba 15 000, ba 50. Eutaka epai na Est-ce que esika lipambo ezalaka basakana nango? Soko moke Na te. biso na sani, nalalele na se. Na biso kolala, lala. Mais mbata te. Obiki na comprenez là wango. Amen. Kana butu wana akabeli nga sumbo ebele. Oli muta lolendo, il faut tikati. Amen. Mais nazwi sunde. Alandiseli nga ngo. Ouh. Nabosani kokanga na ye. Tala. Basakana na Nzambe te. Amen. Soki fandi olala na se. Lala. Lipamboli basakanaka nango te. Pierre azeleli yango temps. Ti akomo tambola image esani. Ezobikisa Est-ce que Yesu azalaki wana? Te. Yesu asasani. Esi amata na Nani kembo. ali atikali na bambongo nyonso? Ye moko pe te. Mokonzi église là. Ye wana. Pardon. Ye Petelo. Na pêche. Amen. Na niveau akomi. Aïe. Soko beteli so la pêche ya oyina yo. Merci. Donc ndeko nanga ko bloquer Nzambe te. Amen. Laisse Dieu faire son travail. Tika Nzambe asala mosala na ye. Merci bana Kin, bana monde entier. Maxi bien-être. Soka na café eloko eloko oyo na meli eloko mais eloko eza mabe. Ya bien pona ba panne technique mais kosalela yango na ndenge ya mabe te, salela yango pona mama. Ba célibataire tolingi bino awa te. Sombaka aboma mokolo obala, pota mosusu oyo ba produire yango su te. Maxi bien-être yango oyo luka yango, benga ndeko na nga Alain Ndele, ye mutu ayebi esika ako fournir yo autant que tu veux, 35 $ eza ebele na kati. Soki omeli ka moko déjà oyoka bien, ba hémorroïdes ba nini tout ça, bilia lia, bivanda vanda, mosala ba nini, e réparer yo système ya break, e réparer yo pe fonctionnement ya break de break, donc epesi yo fonctionnement ya bien. Tokomi ba Congolais, ti Congolais tozo gagner ba match, oza ba défaite, ba panne technique en plein match, c'est pas bon. Zongela eloko oyo. Nga na serviteur de Dieu, surtout ba pasteur, bolingi komela bimela mela, boya awa. Bobenga mpenza Alain Ndele na numéro na ye po bobenga po bozwa eloko oyo. C'est important. Traitement poison anti-poison yango oyo. Ne ba mosusu omeli yango avant okende obima, omela mela yango ça 2 jours ata batieli eloko mwa cuire moko, c'est bon. Oyo pe anti-poison. Donc soko ata eza na kati elongola yango. Alain Ndele mikolo somo nayebi te mindele yango bapesi biloko oyo bauti wapi. Po biloko yango mpenza eza ya solo. Mikolo oyo batiaka poison ato ya famille te, ato oza problème na motu te, jalousie kaka. Donc ba produit yango wana ya anti-poison, oyo pe anti-poison. Donc benga Alain Ndele à partir na ye ayebi ndeni oya ozwa yango. Nzambe na nga pambola bino, mibatela mboka ekomi bien te. Bato bakomi na jalousie oyo tozo comprendre dessus te. Bana mike bazokufa, mikolo bazokufa, baotia na bana bébé ba poison. Donc Toujours zala na ntina yo ndenge na nga na ndako, c'est bon. Que Dieu vous bénisse. Bien-aimés dans le Seigneur, shalom. À vous qui ont un grand cœur. Bino bao mitema Nzambe apesa bino mitema malamu. Mitema kosunga. Fondation Alain Ndele na orphelinat Christ Rédempteur bana posa na bino, bana posa lisungi na bino. Bano baboti bakenda. Bano baza na moyen kotanga te. Bato bana besoin lisungi. Bino bato bana mitema malamu. Toza na posa ya lisungi na bino na orphelinat Christ Redempteur na kati ya fondation Alain Ndele. Kanisa eloko oyo. Eza yo nde olobaki ye, oza Nzambe ya bana bitike. Yo moko olobaki ye, osungaka basi bakufela mibali. Pona nini pasi ya boye o Nzambe? Ils ont besoin de vous, de votre pain, de votre bouteille d'eau, de votre soutien. Et ça serait une bénédiction pour vous et pour votre famille. Que Dieu vous bénisse.